Bonjour chers amis téléspectateurs, c'est là, c'est encore là votre humble servante, l'impératrice de l'empereur. Comme je l'ai toujours dit et je le répète que nous pouvons être 8 millions d'habitants, nous faisons le même travail mais nous n'avons pas les mêmes empreintes. Avec moi là, la Barbie de la presse, autrement dit la petite alors c'est la différence. Donc là, je veux dire que le babi que lelo makambo eyali makasi na kasi bokanisi ke nazali wapi. Oui, nazali invité na kati ya site moko, site ya monene. Donc babi site, soki na kati ya basite yango mpenza, na kati ya basite eya donc de premier, deuxième, troisième na kati ya basite Congo Expérience oyo bakanisaki lelo kobenga l'impératrice. Donc nalobi toujours rester branché, bosabonner, bosadhérer na kati ya Congo Expérience et vous ne serez jamais déçus. Bobi ke nga asaka makambo oyo toinvitaki lelo na Congo Expérience. Mais je n'oublie pas de saluer mon boss, Banque Mondiale, exemple à suivre, l'étranger du cœur. Donc babiki rokambo de makambo, garçon sexy, na bosani te kosaluer na Congo Fulafula mobimba et pourquoi pas à Cardozo Mamba Diakenda, donc un trésor caché dedans. Donc babisa toi et pourquoi pas à Triple Kaki Sese Kachunga, à Bébé Boutou. Donc babiki Cynthia Kacha Bébé Boutou, à Bébé Shlomo Plasma, à Charlie Ladonia et pourquoi pas à Jordan et donc babi Sac Sapoula. Donc babi il y a vraiment à tofonga liboke. Donc babi kaka JVC, donc liboke yango tofonga, topasa nteke mpe boki. Donc Martin Chamala, vraiment babi ke naza na prise ya maso, ozomona wana azongala. Donc babi ke Christophe na temps, babi studio ezaka moko ya musique ya son. Christophe, babi ke to bafunga bilili, bamona naza na nani, invité na biso, toza introduire ye. Là, je suis là vraiment avec Dolly Machuda. Bato mingi bayebi ye, niti koza se présenter, se présenter mpona mingi bayebi, babi ah lelo azongi soso mpona tobaka merci na site na biso yango nde Congo Espérance eke lelo toyamba Dolly Machuda mpo akota mpe na bandako na bino. Bonjour leader. Ouais, bonjour maman la queen, impératrice, impera, ndenge tobengaka impera. Ntango ya bundaka na makambo oyo, banzele bazalaka te quoi. Lelo avandisa masolo, je salue Cardozo, ndenge ezalaka kaka. Donc, mère impera, plaisir à trop. Nayebi ke équipe elaka monene, équipe elaka na ba triple kaki sese, Kachunga, et puis que oyo nabengaka styliste. Donc équipe eza ebele quoi, équipe eza ebele, babebe Buchu bazali, donc voilà, bacriston bazali. Donc voilà, merci mère, merci mère. Ndeni basango eza ndeni? Oui. Lockdown après lockdown, to évolue ndeni? Oui, basango eza pepele mère, en tout cas basango eza pepele. Tobundi trop na makambo depuis ba lockdown ya année passée ya 2020. Tobundaki vraiment fort po mouvement ebandaki na 2019, tokoti 2020, ezalaki ba lockdown. Nasalaki, nalingaki te navanda calme. Eza orchestre oyo moko to artiste moko ya Afrique du Sud oyo abetaki concert mibale na lockdown. Abaranko oyebi makambo na oloba. Donc dendulela na lockdown na cité de l'OIA kuna pa lefi kobango, donc na masse grève quoi, en plein freeway. Donc tobeta ba acoustique ya balive, ebetama batriple ka bandima. Après yango, ntango bazokanga biso kaka na makambo ba lockdown oyo tokoevite te, makambo ya COVID-19, en tout cas bakonzi bakweyisaki. Donc faut toyamba yango. Donc tozocontinue sikoyo na batravail na bastudio, tozobeta toujours mpona kopesa bamélomane na biso, ata baza na bandako, ata bayendule te, fo bayokaka baplan oyo baartiste bazosala, oyo bazoinspire, mpo bazalaka toujours na mood na biso quoi, bazalaka toujours na temps, bayokaka baplan na biso. Donc voilà. Bongo tobetaki na moment oyo ba lockdown eyaki, bondo bobeta na playback, bobeta concert, tozalaki banini to banini acoustique? En tout cas mère la queen, na lockdown tobetaki mingi, ezalaki balive te oyo tobengaka balive full setup, ezalaki mingi me baacoustique. Ozwi Océan, ozwi l'an zéro, ozwi kekele, donc osangisi bayaya masakulu aza wana, osali mwa acoustique mpona kohonorer art. Art fo osalaka yango. Art eza te kaka kolobaka no nga na musicien, nga na boye, nga na grand chanteur, nga nazalaka danger. Art fo osalaka art, bapublic basavouraka, bamélomane bayokaka baplan, bandimaka selon makambo ndenge oyo biso tozopesa bango. Donc voilà, merci. Elidana, natuna, tokemana mpona bato bacomprendre neti biso tobasomaka musique te, différence nini ezali entre concert na acoustique na baplayback bosalaka? Mpe nazomona mingi na acoustique momaka leader nde moto aza na micro, bamosusu baza kuna babeta mwa bangongolongongolo, bamosusu babetaka mwa cœur batie boye, mais mingi kaka nde oza masolo. Donc na acoustique bakoki kolancer micro epa mpe ya musicien moto te mpona abeta mpe ka ndenge ezala to ezalaka mpona leader moko asala acoustique mobimba? Merci. Si impera yo moko olobi ke no eza acoustique, eza live, eza na karaoke, soko na biloko mosusu. Donc omoni bakombo eza différent. Donc ntango bakombo eza différent, elingi olakisa mpe baévénement eza différent. Donc pour citer que cela quoi. Donc na bacoustique toyaka mpe na mo omoni mpe ke non, soki ezali na besoin intervention ya Sakul, akoya mpe asali intervention na bato balandaki biso na bacoustique, bamonaki Sakul mpe aye asali intervention, chef d'orchestre na nga que je sali. Donc baintervention esalamaka, mais eza mwa différence moke na live full set. Toloba na banglais, bafrançais koma okima biso, mais full set eloko, donc live otie bainstrument nyonso, mouvement mobimba eyali, eza différent na acoustique. Na full set bokodécouvrir mouvement mobimba au grand complet, bazosala boulot. Na bacoustique ezalaka mingimingi leader aose déchaîner. Leader so azose déchaîner, il faut azwa na ye na ndenge bacoustique, apesa bamélomane na ye eloko oyo baza nango besoin. Mais rien à voir soki esengi intervention moko ya musicien moko oyo ya di mouvement, asala mpe bata na ye, akoki mpe kosala, akoki mpe kosala. Mais kana oyo banene ebandeli eza bakombo différent, makambo mpe eza différent. Donc voilà. Et là, vraiment, babi kala tobaka babi David Mobanga, hein, donc babi ke cheval blanc de makambo, donc babi ke donc l'éclair, babi yo nde makambo, ma respect, pourquoi pas Happy Media, donc ba King Media, donc mes respect à toi aussi, donc babi kaka mosele kamalo bana ebele. Et là, nana zonga epa leader, natuna leader boye: leader, namoni omema biso na barumba, vraiment babi ke là, vraiment coup de chapeau à toi, tobina bina barumba, tosanta santa na biso. Et puis tona tuna biso bakala to leader, comment boto otika tomonaka niveau na biso bakongoli, totika na niveau moko kaka, ezali kaka lokwa loko, tokóma niveau international te, ke musique moko boye partout partout, ata partout na monde bakobina yango. Bobaki te mare oyo ezali style tozomema, tomemelaka, tokumpelaka bastilo, mais na comprendre te eloko bor mo te ebetama mikolo. Tolobela bor apa, tokotana na tuna tuna eloko ebeta mikolo oyo, ekobenga ngo nini? Obeti style nini obeti mikolo? Bazema tongui na Jobour, danse Cadence Nathan, triple kakisese bina Cadence Nathan. Donc mikolo eza Cadence Nathan. Donc ezali mare, merci. Nabeti yango mpa Christian Katende, jeune oyo auta bagabon, emergeaka awa na nini, na Durban, na Afrique du Sud, esika tozalaka. Ye ayaki na bamayele ya sika, aza na mayele ya musique urbaine. Biso toza barumba ka ndenge otoloba mare, tobetaka rumba, mais musicien azalaka limité te, musicien azalaka limité te. Ntango omoni fléau, omoni yango, nasepela to na vie nanga oyo Ranson na Fally Ipupa, Aigle que je sali, omoni nasepela na baartiste wana. Mpona nini? Babukanaka te. Ata vie na biso Mopao, papa Mopao, mes respect. Donc nasepela na bango mpo babukanaka te. Bango bazalaka keno so babiki keno fléau moko ye ya musique po eza musique, eza te keno obale toni, eza musique. Musique ekomema boye, ekomema na rythme, omemi biso na rythme oyo. Donc bango bazalaka soki fléau ya musique, ata eza ya bana mike oyo bango babota, babengaka bango bakoko, akobeta yango mpo eza musique. Yango totalaki ndenge makambo ezotambola na monde, totalaki makambo etambola kena orumba, c'est bon, rumba aza mama na biso, abota biso, torespectake trop, tolingake trop, mpe akotikala jamais gravé dans nos cœurs. Olandi? Donc ntango toyoki keno bandeko bakomokende ba afrobeat, ba coupé décalé, ba R&B, ba musique urbaine, tokotika yango te. Soki toza na talent, soki ozalaka na talent, okotika yango te, okokota yango. Tomonike faut tokota pesi, faut tozala na tente, ata baage ezokende, mais bana oyo bazoya baosalaka musique oyo biso tosala. Donc faut kolanda mpe bana, mpe mwana mpe abetaka mbonda mokolo babina. Donc voilà mpera, donc voilà yango omoni lelo toye na Cadence na temps, bazema tonge na Jobour, danse Cadence na temps, gouvernement CPI, danse Cadence na temps, yena kwine, danse Cadence na temps. Cadence na temps, babiki so okuti babina likolo ya droite, elanda kaka balinga babeta likolo ya gauche, okoti na droite moteke obeta mabe. Toujours kati ondaka rythme esa mpe. Mais leader, eloko moko ebangisinga, eloko tant tozoyoka yango, nga na ningana na kati ya kuzu, nga mona bina beti nazengi loketo, mais nazoyoka comme si babike eloko wana leader azongo mpa motu mo babende yango epa moninga, moninga abengi kaka leader, leader yaka tosala maso ndenge ezalaka. Leader ntango ayeka na mwa répétition, faut accompagner nga. Bon, ayibi, azwi bord na nga, comme si babike leader azwi bord ya motu na te. So oyokaki yango, leader? Ouais, mare lakuna, oyokaki yango te, mais na musique ndenge tozalaka boye, soki musicien moko asinspire na yo, moninga na yo musicien asinspire na yo, donc faut ozala proud, faut Faut ozala mpena keno ngai na danger. Ah, moto moko as'inspire na nga. Doli Machuda moko bo leader ya musique bafungisi as'inspire na ngai. Donc faut sepela quoi. Donc soki tobi tozonga so nsima, naza moto oyo naza chanteur compositeur. Naza te moto elingi oloba te so na chanteur compositeur epekisami ngai kosomba nzembo to kozwa nzembo moko. Ndeko moko alobi ke Doli, oyo ezalaka barythme na yo, meka na eloko so omeki yango, okoki mpe kosimba. Donc nazwi nzembo ya motu te, nas'inspire mpena na nga mo moke na nga. Nasosiaki DJ Jofis, nasosie Animal Bokondo Nabu oyo tozobenga Sokoro Goga na mayele ya ingénieur na biso Christon. Tosali eloko oyo tosali. En tout cas, koyiba eloko ya bato, c'est trop dire. Nayibi mpena eloko te mpe nakoyiba te, mais soki naza na besoin kobibete eloko ya motu, nakoyebisa motu yango. Motu nano abimisa eloko na ye te. Yaye nano na cachette, azolamba ngo nano, yana na kati ya cuisine boye, azolamba nani abimisi te. Bolida yo saute le premier, obimisi yango. Mais un peu faut yo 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 za grand pote mère, oyebi makambo ya musique bien. Donc c'est que faut zela musique oyo moto wana akobeta, ocompare wana cadence na temps. Donc soki apesi yango bongo, donc soki ekokani, seke toyibaki. Donc babike l'ambiance ya plateau et donc babike bosamite na bandako. Vraiment, restez branchés, vous ne serez jamais déçus. Quand il aussi bien ida okosepesa mwa bato moto na mwa temps moko mo boye, mwa rumba moko esala, ozongisa biso na temps, cadence na temps, mais ozongisa biso na temps wana, mwa eloko mobeta, bato bayeba, basentir te ke donc eloko ya nzoto ezali. Merci beaucoup. Oyabaka Trésor Baku, tout se paye ici-bas. Nzela ozalaki kokende yango etangama lokola ebale, yango nguma koma konguluma na se likolo ya lokuta. Okolela na yo ngai te, yo nakominga Savane de Picho, grand prêtre kuna na Zirikema. Ma oyebaka imperala queen, tout se paye ici-bas. Nzela ozalaki kokende yango tengama lokola ebale, yango nguma koma konguluma na se likolo ya lokuta. Okolela na yo ngai te, yo ndo baminga papi mukareva BCBG, motema brésilienne ma. On est là, on est là, donc après Matata, donc c'est l'homme qui a peur, donc ma belle a une enfant derrière moi, grave. Nana babelida balobi que bamusicien basalaka boye: atie, ayembi nzembo, na nzembo wana abwaka moto moto libanga kote na ye, mais ntango akona na concert, baloko misi base perdaka. Moto ayebi ke nzembo kote bayemba nde ngai ataki na concert na yo te, mais azozala na ndako, ntango akomona babilili, amona kote no otiake. Babike, mais ntango bokomaka na baconcert, babi comme si ke ozwi kote ya moto wana, oefface moto wana, okoma remplace bato mosusu baye sur place. Obike bango bakobambabamba mpona minute ya musicien, azobaka ke kote wana eza donc likambo nde epakolos yo oza na palais, donc minute oyo te. Bango babi comme si reconnaissance wana ezalaka te, ezalaka ke boreconnaître moto ntango soki na présence moko, mais ntango présence, ntango absence ne ezali, c'est comme si boefface. Mais en tout cas, mère la queen, côté wana mpena eza débat moko toso tobanda osolola yango. Sikoyo eutaka molai, libanga mosusu elaka moto mosusu boyebana te, akabeli osarene to desarene par exemple, obwaki moto mosusu azalaka apesaka na yo rien. Lokwa Sicilien Chivwadi apesaka ndenge rien, nabwakaka bwakaka na baye po aza na makambo ye asalaka na mouvement mpo bato bapesanga mbongo bakosala yango te. So tobi tozonga na ndenge bandule, soki deja moto abwaki yo na studio, aza reconnaissant mpo eza na bato mosusu mpe oyo balukaka mpena tobwaka bango na bastudio, tobwakaka bango te. So deja obimi na studio, eza déjà bien. Nalobi te ke non, ndenge otuninga question na tosalaka bien na ndenge tobwakaka bango te. Non, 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 ezalaka mpe aire moko boye mpe ndule live ezalaka na makambo ebele. Kayo mondo lobi omona bato mo bakoti wana, bazosala badésert na bango, bazoboma bambongo, bazosala oyo bakosala epesi komi kofula mpe kaka. Ezalaka teke tosala yango na bakanai, kanai te kua obosala eloko wana, kanai te. Eza kaka bata bato tobwaka bino bastudio, donc bosepelaka bongo, donc ekendaka bongo kua. Eza nango na ndenge mabe te, bozongo bien, voilà. Okinde eglise, alobi abi yoko babwaka na bastudio, koti koti bandako, donc na live ezwaka na live ka bato baza nde bakomona na ebimaka nango, donc oza na honneur, bato bayelanda bango te. Leader nana tuna sikoyo, osombi biso na alire oke na biso, tochange style, tozokende kaka na mouvement wana 2021, ozocontinue to tokozonga so na bastyle ya kala barumba? To omoni ke eloko wana mpo toloba, moi j'encourage. Tozolinga keka to quelque part bamindele babina biso, banigeria babina biso. Pourquoi babake banigeria baleki biso eloko moko te, puisque babimika na monde moko ya se, bakomisa niveau moko ke moto nyonso akokoyoka partout partout, akozala bato babina. Sikoyo ndongo so babandi na lero wana, so koti na mouvement na tokozonga susu na nsima to omi azoka na rythme na. Merci beaucoup. Mare, omoni yango, nasepelaka trop na garçon oyo babengaka le King Fally Ipupa. Azalaki musicien swede swede, akoti na typique. Ntango azwi valeur na typique, oyo babengaka Kibinda Koi, nouvelle image, azalaka wana pa Sele, président Sele. Donc ntango akoti na typique, azwi makambo, akoma azongaka mpe na biloko wana, mpo biloko wana, so otali biloko banigérien bazobeta lelo wana, c'est swede swede, c'est swede swede. Lelo bapesa yango valeur mpona bamboka na bango, baza batraditionnel. Voilà, donc baza na bakampa na musique ezofula bango. Malheureusement, na bamboka na biso, bakampa na musique eza te. Mais avec président Félix Tshisekedi, que je salue, mwana ekezonga, baministère fo bazala na bakampa na musique nde tomonaka na baAfrique du Sud, besika tozovanda. So bamoni eza na talent, eza te kaka producteur akoya lolenge. Soki mboka edécouvrir eza na talent, gouvernement bambongo age, bakoti oyo bastudio ya minene, basali oyo baclip ya bien, bakoboteka o partout, mpe yo mpo comment se retrouver. Donc voilà, donc na changer rythme te, eza musique. Nga na Bongel Paris, abeta na quartier na te pa grand Mopao, asala Zénith, Olympia na Bercy na vie. Mopao aza musicien monene na mboka, bato bayebi ye. Rumba eza mama na biso, toza toujours barumbanisi. Non, non, vieux quartier te. Donc oyo baolanda nga na partout na monde entier, Christian Birik aza na Paris, ayebi Dudu Mamiale na Paris, ayebi, baza ebele. Bachiko, grand frère na nga biologique. Quand on dit biologique, c'est mon grand frère de sang. Donc aza grand frère de sang, tobotami papa moko, mama moko. Donc voilà, vers nosala musique na musique na ndomemanga. Musique na famille. Donc musique eza ya makila biso, musique toforsaka te, musique eza ya makila. Vie na nga asala, nayebi vie wana, namoni te na chambre ne doli kokota na chambre oyo tokiselaka kuna so mpe ndenge nini. Voilà, donc tosalaka makambo nyonso donc à l'amiable. Asala basuccès na ye na bata na ye, et puis voilà, lelo azo évolue bamakambo na ye. Mais pour le moment, il est où? Tozo Pour le moment, il est à Suisse, il est à Zurich. Ba lockdown nde ezokanga bango, mais kala te aza na Kine mpo azokesala bamakambo mona bakine wana. Donc totiki musique ya rumba te, totiki musique ya rumba te. Rumba, toza toujours na rumba, mpe toye sikoyo na musique ya lelo oyo bandeko bazobenga kilelo. Kilelo yango tozosala yango peti mpe tutututu, yango moni tozosala yango, moni cadence na temps mpe misusu mpe ezoya. Mais rumba, naza na rumba moko, grand pote mare, excuse ngai, eza na rumba moko nazobeta mikolo oyo. Ve na nga la zero, napesi yo mbote kotoza wana, soliste na nga. Donc la zero la wela, après makambo ya ba afrobeat oyo, tozoya na rumba moko ya makasi. Eza na trois personnes bazo mama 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 nga mwana no ye nazoyemba uta mbotama na ngai, bapesanga conseil moko ye na lavi liboso nalala na se vérité yango wana, vérité yango wana, c'est bon na machine, mon vieux, vérité yango wana. Atobetaka lisolo na kamwe ke masolo ya te neti neti kaka babike Sebondo ayaki na masolo lida abenda momi ya Sebondo, akatie momi ya Sebondo kanda ezalaka kaka soki akakomba momi ya Sebondo lida Benjamin akoti ete ye moko akatie momi ya Sebondo yango. Sebondo ya machine alongwa, azongi to ndeni makambo ezo eza nde. Ma musique, c'est mon vie, aza vie que je respecte beaucoup, mais na ba ligne ya bamusique, aza musicien nanga wana, aza leader na ye po aza parmi les cofondateurs ya New Team Band. Donc omoni, na kati ya famille makambo ezangaka te, mais likambo mosusu mpe koya obi soki bato basangani, soki bato basangani ensemble, bato bayaka koluka baproblème, bapanza bino, babebisa bavi na bino, bapanza bino, baécarte bino, mpo bato ebele baloba Doli ekosimba, abulaka kosimba ya Doli fe suka na Joburg, fe suka na Maritzburg. So amoni kosimba ya Doli ekomi na Paris, akomi na motu mabe, akomi na otonga, akomi na kolinga panza bebisa. C'est bon, c'est mon vieux. Na miniti oyo ndenge naoyebisa oyo banongonongo eza te. C'est bon, aza na kaka New Team Band ndenge ezalaka kaka. Lui, c'est mon vieux que je salue esika pas parler ça. Donc mama momi ezalaki, ezalaka bato bakotaka banongonongo. Nga naza na mwasi na ngai, mwasi naza vraiment so marié, c'est trop dire, mais naza na mwasi, naza engagé mpo nazobala kala te, eloko ya etambo. Donc mama na Fifi, donc voilà. Donc eh, wana vie na nga donc na minute wana na biso na mission koyamba nga après okomona nga navandi ya vandi kuna ko. Et puis voilà. Vraiment bokasi na kasa bato banga bayoka bayoki bozwi éclaircissement donc akuna matata donc masolo ezali bien donc écurie ezokende bien musique ezokumba kando ya kumama se bondo ya machine lela akuna matata e toloba eloko moko na 2021 oyo tozokende conseil mpo na babi ke to atelemi leader aza mingi kote na ye moko ane eleki leader ana motu te leader aza na camarade te baninga nyonso base retira. C'est comme si oza problème na bacollègue na leader eyali problème. Te, naza na problème na bacollègue na nga te. Eza makambo ya boulot ya ndule. Bino bokocomprendre yango na retard to fanatique akocomprendre yango na retard, mais vérité eyaka toujours na escalier, lokuta eyaka na ascenseur. Ngai tozalaki na Fantasy Guys na bamasa na ngai, trois leaders, Gino na Jerba et puis moi Tutankamo. Et puis ekomaki na ntango moko boye tozo tokoli. Moi, j'ai maintenant 41 ans d'âge. Bato mosusu bamona nga dimi fashion, bamona nga ndenge namona mwa moke, naza mokolo. Mwana nga liboso na 21 ans. Ekomaki na ntango moko boye tomonaki ke non, neti nga nde na se révoltaki na eloko wana. Moto ya liboso namonaki mosusu tokoli, tovandi 13 ans na mouvement moko, tozo émerge te. Donc senge moto na moto azwa bata na ye. Ezalaki choquant mpa bamasala mosusu bamonaki tokono travaille na bango together, tozalaki ensemble, ezalaki choquant. Mais ngai lelo nakoma comprendre ke et puis bango kote baza onde baévolua, namonaka ke no baoévolue, nga mpe nazo évolue. Donc voilà, donc esalaki ezalaki séparation moko ya loyal, ezalaki séparation moko ya mabe te, e séparation kena motu na motu asimba na nzela na ye, donc akende évolue, émerge, asala bata na ye. Donc voilà, voilà un peu. Donc, donc voilà. C'est ça vraiment babi moi eloko moko soki osa po totocite na émission na biso. Et là vraiment na moko soki mpona bainvité banano na ndako vraiment basentir que vraiment que le leader na ye mwasaka mwa sepesa sepesa bainvité no mwa nzembo nayebi te, nakosenga te nzembo ya The Game mpo tosali epesa azali tobosani ete. Olivier Chibende The Game Gi alombala kufa atika livre epai ya Doli Matuda Tutankhamon moyedi na mokonzi na bango. The Game beauté naturelle kapinga na bota bachelwe. The Game beauté naturelle, ah, azalaka na photocopie nani ya Jésus ya Christ. Banzelu bayembaka alleluya amen. The Game très chic, baby kitoko, kapinga na nga chocolat ye na ngai motima na nga oxygène na motema na nga. Soki okei nakopema ndenge nini? Degeme papa papa papa, ah, bébé na nga nani? Miracle. Papa Miracle, papa Israël, merci kotoza bambote. Pourquoi leader azoyemba mpo tolakisa ke non, tant tobenga moto na kati ya plateau, tongi mpe bato yemba banzembo na bango moko, tokoyeba banzembo na bino, mais quelque part toza dessus. Tokoyamba musicien aoyaka na biloko ya bato misusu oyo toyokaka deja ya bandako, bafali basi bayemba. Non, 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 ntango ozali miso obengi musicien, donc mingimingi biloko na bino mpe esala biso mpe bien na bandako na biso mpe na ata nasengi nzembo ya The Game, puisque nayoki nayokaka yango mpe nabinaka yango, nayebi ke non, oso batuna nzembo ya The Game nabetaka na bakeno Linda Dolinda yebeta yango. En tout cas, mère Lakuti, na kati yo te, yo nde motu baquestion eza ya yo, baréponse eza yanga, mais bamusicien ebele ya Afrique du Sud, nayebi ya bande ya Afrique du Sud, faut pas comprendre eloko oyo. Fabregas oyemba nzembo nota mokolo moko te, to Ferre Gola oyemba nzembo na mokolo moko te. Soki osalaka musique lokola carrière, faut pesaka bamélomane baproduit na yo ata lelo te, ata lobi lobi te, mais lobi okuna ocomprendre kono osala makambo ya bien. Donc voilà eloko na koloba yango. Vraiment mpe po tolembi, tokoya mpe na concert boye, tokoyoka banzembo kaka bato oyo toyokaka yoka na banda, toza na banda malamu toyokaka. Te, mais na New Team makambo wana elaka te. Na New Team so okoti okoka six titres elanda na ya New Team Band. Christian Katende ayebi donc six titres. Donc voilà quoi, Martis Chamala ayebi quoi, moto abilili, voilà. Et merci vraiment, merci na kasi tokomoshite etant que topesa bato bambote. Napesi vraiment mes condoléances na famille mobimba Omari et papa Adidieu Omari, vraiment na bana nanga surtout, puisque to perdre mama mobimba, mama Zabibu. Là vraiment elle nous a quitté, atiki biso, et j'ai vraiment mal na koprésenter émission, mais là vraiment na matanga monene, puisque la maman là vraiment elle est trop chère pour nous, elle est trop chère pour na bana ngai, elle est trop chère pour na mwana ye Die Géri Tondose. Bako bayebaki te soki bakoassiste, soki bakomona ye. Eza mpe kaka bien e Nzambe akopambola biso nde tobika toza mboka bana bana, tozali soutenaka biso na biso. Là vraiment leader tokomi ocite na émission na biso e babonjour to bambote na ba trois personnes olingaka esala bien. En tout cas, napesi mbote na Jo Mano Crocodile Paris Kwenda Vutuka Paris Durban. Napesi mbote na Laura Itambu, mama ya bana na ngai. Napesi mbote na Feli Basila Dims Dimanja, chef d'entreprise. Napesi mbote na Lefi Kobango mpe na Sicilien Chivoadi. Nabosani te bandeko na nga tout ya Paris, Christian Biriki, baza ebele, Doudou Mamiale, Roi Mamiale na Luanda, Johnny Kongolo na Luanda, Chico Sukinina na kati ya Lausanne. Napesi mbote na bandeko nyonso balingaka Dolly Matshuda. En tout cas, new team mouvement na bino yango oyo tolingaka bino toujours. Nabosani te bébé Fifi, la beauté, la princesse, bébé Fifi, donc voilà quoi. Baza ebele so nanu atanga bakoleka trop, donc bambote na ngai Dolly Matshuda, bafan na ngai nyonso ya Afrique du Sud, bafan na ngai nyonso ya Afrique, ya Europe, ya Asie, ya Océanie, oyo balingi Amérique, oyo balingaka ngai vie Antolomi ya na États-Unis, bato nyonso balingaka ngai, donc napesi bino bambote ebele. Dolly Matshuda na bino yeyo ajivwanga na Madrid, napesi bino bambote ebele. Dolly Matshuda alingaka bino trop, naosala toujours mosala mpona bino po bosepelaka. Jojo Mavungu, nabosani te apôtre Yannick Elengesa na baprière na ye otiaka nga mpo nga nakende liboso, napesi yo bambote esika ozali. Donc Nzambe azala na biso together, Inch'Allah, nous irons tous au paradis. Inch'Allah, ma, emaye, nalinga rik na profite n'internet nga nalingi la guide. Voilà. Donc babi bozoyoka boki na baunga baunga, donc là vraiment babi que je ne suis pas celle tozali na kasa oyo babi ke batambola makambo etambola na bilamba, masolo ya musique etambola na bilamba. Tant toinvité Dolly Matshuda le leader, abi ke non, nga mpe naokenga moko te, fo nabenga. Donc abi ke pour lui Dolly Matshuda abi ke aza ko Triple K Kinsese, le styliste moko te na Afrique du Sud. Donc moto eleki oyo aza te. Tant Triple K tomonaka zama topusa baki po tokotisa ye, fait son entrée là, bomona. Donc babi Yo moko bino osala ngo banini. Moto asali donc asali makambo mingi, il faut tolobelaka ntina na ye. Triple K asali makambo mingi na bamusicien. Donc tolobeli makambo toli alobi awa abi mpo na pi média. Donc soki mpe tobenga azokota Triple K, babiki tiseka cunga. Donc babie nde makambo ntango azokota, bozomona kaka vraiment babi ke tozolobela 2021. Moto aza kodefendre biso so mpe bazanga mboka te. Soki lelo babi bato baya awa to bayebi baluka basapeur ya Durban, bato nini oyo babanda masolo oyo baza koretenir kaka, baza kotenir kaka na mosala bando yabi ke toujours comportement lokoka mama. Donc ezali moto ozoconfirme, ezali Triple K. Il parle bien, asolaka bien, il respecte les gens. Aleka mwa clip yango osala matin mwa concert, soki musicien pa ye to motu moko to asaka théâtre to ah yaya nalingi oyo ozala kota fami meka kosunga, bazosunga. Donc toba reconnaître ye na misala asalaki. Il est là devant vous, tosale Triple K. Bonjour. Merci, bonjour, bonjour. Eza na bato batala. Ah, salut à tout le monde. Bakalesi bango kaka Calme, ezala. Na maloba na bilamba. Grand pote mère, s'il vous plaît, nalingaki lokola grand pote ya bilamba po ye aza mokonzi ya bilamba Yeah. Afrique du Sud, faut apesa mère BBC Mpoi TV bambote. Vraiment. Triple K, apesa mère BBC. Vraiment. Non, mais BBC. Ouais, en gros, South Africa, bani. Vraiment, donc avec mwasi azobunda mpe ayataka adéfendre mpe kama so ndenge ezalaka. Donc babi BBC mpo ya yo yango wana e pour pa na papa. Donc babiso ya misika bozali. Triple K, masolo yango oyo tobengi yo leader, alobi na nga mare boyambanga, mais soki ata na reconnaissance namoni mpe ke Triple K azali pembeni yango na kosepela, puisque moto wana mpe abundibundi mpe mingi, asalisali mpe mingi e omoni ndenge nini? Ouais. Matshuda, c'est mon pote. Matshuda, c'est mon frère. Tobani lelo te quoi. Moni, ba musicien balaka. Moi, toyesaka bango nene. Biso tolata bilamba. Ko bilamba ekende na musique. Comprendre? Petit concert na yo, sepelisi biso. Lata bien. Moi, soki osepelisi nga mpe na osepelisa. Donc, nga so na koti na concert ya Dolly, je me retrouve. Yo ma olata nano bien. Apa koyemba mpo koyemba confirma na ye, koyemba totyanga pembeni mpo wana déjà rien à dire quoi. Forme po abeta bien, po otie na kuzu tu mo ezalaka babi ata normal oke na concert moi yo mona mpe tozwa ta na biso mpe emoni a concert ya Matshuda fona ba pièce moko beta ba pièce mpo na ke nasombi pièce na ye mpe na honore ye kaka mpo nde ezalaka concert nde nazalaka te bengaka na acoustique nalaka te me na ye uniquement kaka mpona Voilà. Malgré lockdown na ye moko ayebi kenda kenda mwa une heure de temps pièce. Ndenge ezala. Donc babeta bateni ebetama bapapa. Biso lockdown ezalaka te parce que mama forme ezala na palais. Lockdown ezalaka nde mpona mouvement na nzela eza te, mais forme ezalaka. Et voilà. Triple K, to bato betala masolo te, bato bakama, bato bacomprenaka te so totie biloko basapeur. Bato balobaka bakongole kaka boye na biso makambo basala kaka bakongole basala yango to bamide basala yango te soki bakongole kaka boye tokende yango wapi eloko nini bazokende tiaka mabilamba sikoyo ntango bosalaka mabilamba est ce que eza kaka bakongole tosalaka yango mindele basalaka te bon ntango bosala bobenefisa mpe nini na mosala yango te omoni bilamba oyo na mindele basalaka bilamba oyo efongola so aporte ebele nga ata soki nga na moko apesa matunda te mais nayebi ke libanga na ye ozala déjà comprendre nga na minute oyo soki nakei na église. Moto aza na makoki te na mbongo te kofuta ndako mpasi kolia kuna mpasi mais akosika na masolo ya bilamba est ce que makambo ezama kaka bongo ozolata awa mais na Congo osalisaka papa na yo te mama te kofuta ndako na mpasi mais kuna bamona kaka yo wow bomoni vraiment babike chichi. Donc bomonaka merci beaucoup, merci na les leaders. Donc les leaders là, merci. Oyo eza ya biso ya 2021, vitesse age bokosanti. Triple K leta tozoleka babi. Donc voilà, merci, merci vraiment na Bibiche, merci na artiste, merci vraiment na studio na biso. Conseil nokopesa na bato ya Triple K? Bon, eloko nalobaka eza kaka moko: ne faites pas ça chez vous, parce que makambo oyo mama mpasi. Mpasi. Eza mbongo ntango alika eliki elanga mpasi, c'est vrai, c'est vrai. Po makambo oyo totalaka avant tout, conseil na kopesa nanu, bon, soki oza marié, tala nanu foyer na yo. Soki oza na bana, tala nanu bana na yo, organiser vie na yo et puis nde baoyo eza baaccessoire. Biso ezalaka biso osomba elamba chaque jour te. Nana bilamba ebele na bando osomba, donc nayebi te. Il faut koyeba nde pa so oye na ekole tokolakisa yo, tokoyeba. Il faut oyeba kopona elamba oyo, pièce oyo ewumela, parce que pièce etolaka. Moni elamba oyo ezalaka moko na Afrique, donc nakobeta yango 20 ans, moto mosusu akoyaka na. Donc nakolata yango ata na 2030, nazalaka nango. Tu vois, ne faites pas ça chez vous. Soki okoki te, salomaka mosusu. Ne faites pas ça chez vous. Ndenge bolataka wana. Omona Doli Machuda nde abetaka miziki na "Ne faites pas ça chez vous". Makambo akala, Doli Machuda alandaka te, c'est le passé, oh, oh. Oh, par là, c'est la table. Yala kwina akipaka te, c'est le passé, oh, oh.